Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, que le Seigneur vous bénisse. Nous sommes à www.tolonacetv, ici à Tolonacet, nous rachetons les temps, car les jours sont mauvais, Jésus-Christ revient bientôt. Boebika, maman Tolonacet, moi si à mon condi, à ce pays, à Abino, à Ela Abino, ma solo, à solo. Aïe la blou ma kamba solo et puis ça la raquette bat vraiment ba révolté si ka ba va inanda kuto comprendre penda bien aimé et zani ni tozo kende wapi to utu wapi bien aimé et zana mokolo mokilo yo a sala mokilo a zali a zo pesa biso pe ma komo na yesu christ jésus christ de nazareth a zana bon moi il oni to ko sala apa ki to banda ma solo na biso singi tozo sama sanzoli et pa na ye moko nzambe na bon moi to bondeli. Merci papa, nous te bénissons, nous te glorifions parce que tu es Dieu. Adonai, merci pour la paix, mon amour. Mon continent, pour quand moi, ce qui te joue, ma casse à côté, les malibosons, la rue à Koulou, malibosons, la moquille, mon bimba. Les appuis au pessibiso, permiso, au pessibiso, ma casse, au pessibiso, l'issou, son zambé faveur, y a Koula, mon cas. Boni boni to lala kina bango mokonzi bazaki pe na ba projet kasi ba lamu kite mais biso sali biso ngoluna ba bien aimé a tolo na se o to kutani le lopote te donc partager les solo nzambe o sali biso bola muto ani lo ko pe sorte bibi lo biwo lo pala te zali ayo e lo ko trouve ko sala ipai na yo nzambe ko za kaka reconnaissant reconnaissante ko ipso ke merci. Merci pour la santé, merci pour la vie, merci pour tout. Et si nous sommes bande de kobakoy ba kolanda ni solo ensemble et ça maile ya monu mo santo, ayi ba ko mema bango na bien, toi ba ko réagir na bien, ni solo o yokolo e ba c'est sous témoignage yo e ba c'est sous implice na bon mo ya ba bien aimé na nga nyoso bazana monda tie, pe pambola mutu nyoso to ko kutana na vidéo nzambe ba ki cela ebelé. Kani c'est la liberté là et puis nous tous pour partager vidéo en colo côté les camerounais pour être ensemble à tous à l'évangélisation na par na yo na kombo na Yesu. Amen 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 amen. Bien aimé dans le Seigneur, nous sommes à 3W.Tolonacet ici à Tolonacet, nous rachetons les temps car les jours sont mauvais, Jésus Christ revient bientôt. Ya bino maman Anne Kalamba et moi si à mon condi Naël liboso na bino bien aimé to solo là. Nga vraiment la linga mingi mingi ko solo na bino. Nga vraiment la linga mingi mingi to beta ma solo, to beta ba témoignage, to ko tapela na pensée ya molimo mo santo ezalaka malamu Natali na lingi na saluer bande ko nyoso to oyo baza ko participer po tolo na se kende liboso. Ma malgré ça na batou sou baza ko négliger faible commencement na ebi ke lo ko nzambe bien aimé nzambe moko a garda ka ngonza ko yemi ye moko a eba ka komi mangwe si ko alingi a memango un jour bon comprendre que et zala ki bongote o bango bon kanisa. Que le Seigneur vous bénisse. Ya bino moi si a mokondi boulimbisa vidéo bouger. Ya bino moi si a mokondi maman Anne Kalamba et maman Tolo na se na e vraiment liboso na bino bien aimé ça fait mal. Mikolo ba appelle mikolo bien aimé ba tiki ngai te na ba témoignage ba bien aimé ba zo benga butu na moi ba zo ba kutu te ke mama Anna moi si a mokondi magaza servante de Dieu mosali na biso po te mosali na nzambe azala ka mosali ya peuple aza mosali na biso mais quand même mama Anna za pe marié a bala papa Kalamba ya lala ka pe nanda kuna mobali na ye azala ka pe na makamso sana mobali na ye. Mais bien aimé, nazotika nyo se tourna pour na kwa ko servir peuple Nzambe. Nazotika nyo se tourna bien aimé pour na kwa ko former bino. Chaque chose a son temps, la Bible dit chaque chose a son temps. Il y a un temps pour parler, il y a un temps pour kanga monoko aussi. Il y a aussi un temps pour na ko sala, il y a aussi un temps pour na ko pema. Il y a aussi un temps pour na ko lona, il y a aussi un temps pour na ko buka. Il y a aussi un temps pour na ko grossir, pour nous grossir. Il y a aussi un temps pour nous fionoka. Kolo apambo la biso na pesi bino so mbote sika bozali bandeko bolanda tolo na se ba amoureuse à Jésus Christ bandeko ba vraiment na tapo bandeko nyonso batala tolo na se bien aimé na ebike boza na temps bozo veiller bo ebike Jésus Christ revient bientôt bobo na bino kotala ba n'importe quoi bobo na bino kotala loko ko ba c'est la bino implicité na vie bolili botala tolo na se po ebike tolo na se yaka na makamba solo tolo na se yaka na ba témoignage ya solo tolo na se et yaka na prière tolo na se bien aimé dans le Seigneur, il y a quoi? Bien aimé Nabiso Moko, Alinga partager témoignage na ina pepe tout le monde.
abengi na téléphone abi mama ana partager message. Na landa ki olobi ozaki en direct na Facebook. Yango e motivé ngana benga yo pona peso témoignage. Oye komi langa na vie. Bien-aimé dans le Seigneur, celle qui raconte nande ko moko ya mobali. Ba yokani na mobali babala na bavanda kande za rabatu so basali raconte bolingonde banda kasi ke banda malamu malamu malamu. Bavanda ka après mikolo mobala epsi alobi ke na nande ko nanga moko azakoya. Ndeko nanga azakoya azana nzela abimi deja za na ngola. Azakoya abenginga ke azoko makalate makambo no yebisa bino bemisami na bela na Belgique. Mama na biso amonike azupe mutu na yeba komo vanda deje sika moko bazai pe na ba projet bi abibon. Ezande kwa mobali nanga na ko boya pete ke ndeko mobali nanga ya na ndako. Mama accepte ke ndeko mobali na ye aya na ndako. Bien aimé dans le Seigneur. Bavandra ba obenga na na ndeko mobali ba benga na kala telephone mwa si pa benga ka yeba solo laka. Lisungi pe ya kobakisa pe zanga ate bandeko na biso bazobakisa oyo kokiko ozanga bazobakisa eko sala ke nzambe pa chaka loboko te nzamba che loboko ndeko na biso mwasi akomi na mboka Belgique akoma ki quelque part après papa ke neki kozoye akomi sieti na ndako bavanda ki komi na tambo bo monde ko na biso mwasi komo mona ke bazale ke mobali nanga me akomi na ba rivalité moko bo na mwasi ndeko na ye akomi na ba rivalité moko ba comportement moko bo ya bizarre na mwasi ndeko na ye mais komi pe ko pose mama na biso pa komi ko se poser na biso komi ko se poser ba question moko mususu ba lali na chambre bavanda ki na chambre na bango bavandi bien aimé azaki pe na chambre o batike la ki na bana bobika ba mboka biso poto nde tozala bango na Belgique kutu bazala na mwa ba espace na bandako na bango na ba chambre na bango par rapport a biso bato toza na Paris azaki pe na chambre na ye o ba pesa ye kuna na couloir na bana bango balale na chambre na bango na katikati ya butu balale mo sombo mo ka porte fungwa ba mo boum to kote na chambre na luti na seli cauchemar na seli cauchemar moi c'est abi mama yoza jeune fille yoza mama mukolo atoku to sali cauchemar ni ne sali ko ko memo mbangu mbangu yati na chama na biso o fungolo kota soki zaki ne tukute biso na position moko bo ya malamu to linga ko sala nini ne sali cauchemar no ko lala te no ko lala te mama mobali na biote so po meme zete ya za bongo za ndenge na ye ya famille azala ka bongo akiko banga za ndenge na ye mukolo mama ya 31 ans. Yani alobi ya banga ka isala ka ibongo mingi depuis mboka isala ka ibongo yani azile kine na biko kwa bimsile kine na kulua ki azomusile kine na chambre mwasi atika gina tika la inanga na chambre na mwepe mobali nanga wumeli mwa muke na hibi kaki azo kalime ndeko na ye aozonga na ye na lali nanga pe ayabi na bonde lipo na ye azana ye kalima tika lika malali baba lali abi mama ane salama ke salama kaba akti na monaka biloko moyo komi ke o sombe loko mo boye mobali ya sombe loko mo boye akomo ya na ndaku na biloko bibale soka sombe linge loko ane ya rouge sombe lile kini ya vert soka sombe linge loko ane ya bleu sombe lile kini ya noir abi mamana masolo na obete la yo esengelo vivre on a mis pour comprendre cauchemar ni o ngai ni nde kona yo nga mwana na yo mwasi na iba iko passer nzamba lala kate mama na biso bien aimé na biso wana alobi na bonde la nanga ka natika na mabuka nzambe nga na ibi kazani ndeko mobali nanga ide kutu ya mabe kutu ezalarate abi kandenge zalaka muko mususu na utei musala na utei na kendei musala na komi na musala na oki nzoto bien te na lobi na zonga na iba ipeke mobali nanga pe mikola na banda ko sala kitaza kina ndaku me leki na ye ya mobali banda ki leki na mwasi ya yake banda ki mwa bakuru na yoki nda ko beti na sengi na musala na bina zonga na ndaku mama ana na zongi na komi na ndaku na fungoli porte di bosona ko de porte as ndaku na koti na muni ndaku kalme mutaza ti ndaku pe propre baseli ménage bien na yie na koti na ndaku na koti de verre na mesa nabi ayon papa yamba ki ba paya toni na ki pete na ba fatigue na soka ndeto uta misala nzoto peza ki bete na 20 ans na cuisine na jus d'olive na tiena kisi na kati ya verre na meli ta una meli d'olive sisi na ki mwa bien na bon na ki na kota na chambre na lali zata mwa mutu mukie mama na nao yaka na longoli ba sapatu na ngana na salon na zoya na komika na porte chambre noka ba
depuis la chambre nanga batuba osulu la batika hehe problème nini maman na batika iporte pe ya kukangate na clena fungo la po na vandinier pour comprendre. S'abonner à notre chaîne na tolo na se TV ici à tolo na se nous nous rachetons le temps car les jours sont mauvais. Jésus-Christ revient bientôt, bien aimé, to komi na tan ya mabe, to komi na tan ya souka, to komi na tan o lo koute mati niveau, to komi na tan o yo bien aimé, diable sa telemi na mabota, to telemi na tan o tozo comprendre te tozo kende wapi. Mais loko moko ka tozo ba ke Bible ebi sibiso, so ki bo komi ko mona makamba ba jaro yo, hein, bo ye ba ke, koya na mwana mote komi pene, wane zaka koutou ne bandele, komi pene, mais komi na note. Mwana na mwana force ngeli yo milenge la. O vandi na moto na ndaku na yo ya solo aza belle sœur. Ya solo aza mwana belle sœur ozo traité tant que belle sœur. Mwana ozo traité lokola mwana. Wana penda ndeko na yo penda cousine. Akuti papa na mpapa na mobali na nande ko na ye ya mwasi na mbeto. Alobi mama na to na koti na kata chambre mai na makila esilinga. Na gangi kaka eh hey, mukolo na mama na kenda na iba kisute loko nino etika ki koleka na sima après na yeko se retrouver na hôpital tant on yeko se retrouver na hôpital na on a fungoli misu mobali na nga pembe na nga na soko akutu ko lobate na soko akutu ko expliquer soko ka chéri ko lobate ba ma médecin ba tio na tant moko boye oyo ko ko lobate ba médecin ba tio na tant moko boye oyo ko ki ko sale loko te ko silicate ko lobate na ko expliquer yo na ko expliquer yo. Nde mama na biso aliku expliquer nga na mbetu na nga na yo na ndaku na ngai na yo nde kono mwasi nga na participer na koya na ye kolongwa na ye Angola ti kokote na ye Belgique nga na tie maboko na ngai na yambie na ndaku na nga na bandi ko lesa ye na bandi ko sombela ye si lelo makambo bino bosali panda 7 ans oyo nga na bino to vandi ndaku moko makambo bino bosala kana ndaku na ngai yango atuka na ndimete ke yo mtoko osala nga bo. Nde mobala bandi ko expliquer ye na mona ki nanga na bandoye bisa yo mena se koma ki makasi na ninga na bandoye bisa yo mena mona ki nanga ye bisa ote soki okangi biso lelo zaka pona ba resistance na ye na bandoye ko boya ya zuka nga malaka na makasi azande ko na ngate mwa sa bia ande ko na ote azanani wa azande ko na ngate azande ko moto vanda ina e quartier moko to umela na ye na kin to bimaka na ye nga mna deveja ka ye boye na boye abindi ko expliquer moi si ke ngam na deja ka ye tanga ko mina ngola azo bimakine ife nga ki aobi makinde na bane ko soutenir ye banda bimakine ti ya na ngola nde a wumela ki na tanga nyo sutu ya ki na nzela ndenga na to ki ko ye bana tanga na to ko ye bana a souffrir makasi vraiment na nzela o ye a bimakine a soutenir na soutenir ne ndengo ko mina suka ko mane ko tanga pe na mbamba nde na ki ko ye situation o yo nga na za na ngona na banda kana na moi si na moi si magé to boti non tête aux anda ku moko bona boye ndé abaki ke hier ko ke vande sika musu té akoyaka ko vande pa na biso masika ki ngate ke komando salanga ba makambu o ye azo salanga ko koma na ina ndaku abandi ba menace abandi ba menace yango moniti to salaka ngona ndengo kangi biso limbisanga ko yebisa mutu té limbisanga ayi papa la limbisa ona yebisa mutu té makambu boye na limbisa yo. Abi mama ana mobala senga ba pardon senga ba pardon ta on a vini hôpital na poko na ngoba tikinga loko ezaki ka malaise to zongi na ndaku ata trace ya ndeko wana mwasi ezala kite nini papa ni sous vêtement ni sengle azwa biloko na yakenda ti lelo na ye baka suite na yete na boya ki pe ko boya mobali na ngande na ye bisi o lelo na mobali na nga to zaka ka ensemble to za ensemble ye pa lo ba na nga mona rapende ndeko wana te ngai pe na mona ka ete na ebi pe suite na ete me lokwa na zone daba témoignage oyo yo zo pe sa tango nyoso tout na télé on a baki na participer à un message na pe sa témoignage na nga o pe sa on a peuple na nzambe nyoso tout ba kolanda o balanda ka tolo na se ba fongola misu tan e komi mabe luko ye ba wana za nani relation wana uti wapi e bandeli wapi po makambo oyo ezo salama mingi ezo salama mingi kolo yeso apambola bino soki yeso ayete bien aimé tokutana sokolo yeso ayete bien aimé tozokutana soki kolo yeso ayete na masolo eza sika na kayé plein na kayé problème na lembi ko i trauma na lembi ko koma yango na komo isaka ba bien aimé batia ka ba audio
batinda ba audio na yoka kaba audio na ba témoignage na bonga na koyeba ko pesa ngo et pa ya peuple ya Nzambe partager message na tolo na se s'abonner betali solo tolo na se et pa bien aimé camarade ndeko ami moi na classe oyo ayebite makamunini oyo elekela kabiso na kati ya tolo na se poye pa s'abonner poete musala oyo tozo sala ekende musika tomilenge la Jésus-Christ azakoya Jésus-Christ makolo eza na nzela soki Yesu Masiya ayete bien aimé dans le Seigneur soki Yesu ayete toko yeba lisusu kokutana toko yeba lisusu kokutana donc soki Yesu ayete merci na saluer papa Eli Eli ya Nzambe o azosunga biso oyo azosunga biso na nini na dans montage papa Eli ya Nzambe oyo azo sunga biso aza vraiment malamu po na biso papa Eli ya Nzambe bien aimé dans le Seigneur kolo eso pambola bino je salue mon mari papa Esther Carlos Kalambay et je salue aussi tous mes enfants bana nyoso tout ya mema na pamboli bino na kombo na Yesu Masiya bande konyo so tout ya mema na pesi mbote na ngai susu na papa na ngai papa Emendo Mbasi pasteur Emendo Mbasi na Lyon Nzambe pambola bino apambo la église nyonso tout et sika bozali kuna nzambe asimba musala na ye bande ko nyonso tout bazo soutenir to na se on est ensemble il y a pas souci ce qui est sumasi a exacté a comité to azongite to koyeba kokuta na ba image oyo eza koya eza ki a bino humble servante évangéliste Anne Kalambay merci bye bye ciao otaka awa ndenge ezali yesu azabia merci merci.